Donc ça dit nenga za bongo il faut azonga na mibeko ya mboka na biso elobi nini pona kotonga eloko mnini ko l'aéroport. Eza aéroport secret, il faut ba service mingi et mekano ko se renseigner eloko ba tonga ngona eza na secret et ko bana ko sala opération nini tozoye baté. Donc ça dit eza moins un peu louche. Comment on concevoir un aéroport dans un pays où ils ont l'État? Donc l'État faut faire la mise sur ma casse côté wana biso to sepene loko wana te faut se rendre compte devant la justice. To panda awa soko lekini tanda mundele azali muto ya divisaka. Oyebi wa wana to yebi vraiment muto comme le loboy si ba on basala biso boyet. Oyebi ke oyo mutazo mérite za nesika na biteko cha ote cha oyo. Constitution erosenga etambusa biso malonga bango balingi kaka na ba imposer oyo bango ndenge ya forma wana kaka ndeto kolandela. Bongo azana rôle à jouer. Mission principale à l'église c'est d'apporter le peuple où? Donc vers Dieu. Mais ma population nanzambe. Yesu asala biloko mususu église faut le ezala na Kolanda. Bata mona désert bwenzala na kata désert ebisi bayeko bopesa bango damas. Yango na lobi soki bakota balobi King France Télévision ne makam. Oza bezuta ba film bien, otala ba émission bien. King France Télévision ne makam. Chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi so toloba minte. Musala ne makam. Abonnez massivement la chaîne France King TV et pas Yannick Wengebe. Yannick Wengebe donc doit s'abonner kuna boyoka masolo puis ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo zongi pa ba congolais. Yannick Wenge yonde makam. King France Télévision ne makam. Musala ne makam. mbete na bino balandi ya King France Télévision ndeka tolobaka na bino makambo ebandi makambo ye Congo nde mboka ya bakoko Congo nde makambo ndeka toyebisaka bino toya awa juste pona intérêt ya peuple ndeka tolobaka boss ya chaîne atia moko ya zomi pona bakongoli ya o eza dim ezala eloko ya tashi ya 100 litono tokitara na terrain pona koyungula pe tozolaka bino ba info o esengeli pona intérêt ndeka toloba o chaîne ba wazalendo pourquoi ba wazalendo bato bakota guerre sans babenga bango toyoka souci ya Congo tant que bakongolia jamais okotika babeta mwana to leki na yo mbata na ndako zotala okota otuna sima do yango King France nde makambo ndeka tolobaka popo ya King France bo sabonaka vraiment massivement bo aimer bo partager juste pour na intérêt ya Congo thème ya lelo eza nini toko yamba kaka moko ya bino baimboka na kombo ya Jonathan Sengele à propos ya makambo zoleka na mboka ndeka tolobaki la fois passée tolobaki justice ezali pine ya mboka pays sans loi eza mboka te l'air tolobaki non Constant Mutamba dame na table kamola vraiment mato ya propos ya ministère na yo ya justice pour yango nde eza base yango nde eza vraiment base donc oyo nyonso etikali ba ingrédient pona nini pays sans loi eza pays te pays sans loi eza pays te dossier du jour eza nini bandeko ata balobi pays yango ezanga loi eza mboka oyo muto akoki kosala nyonso akoki kosala mais cette fois-ci tokoloba non comment Congo ekomi pays ya mutu nyonso alinga sala oyo akosala libanais ana droit ya kokanga 3-4 avenir muto aloba te nigérien asala oyo akosala chinois n'en parlons pas donc pays oyo nde balobi liberté na mutu nyonso na mboka Congo toboyi te ba autorité ya mboka baza na mwa ba droit na bango mais toza na ba droit biso nyonso à propos ya lisolo ya oyo to respectaka mingi Moïse Katumbi Chapwe que je salue aussi à passant pour il faut kaka zombote oyo po esali lisusu pasi Jonathan Sengele likamba Moïse Katumbi balobi asali aéroport sans pourtant même l'État congolais ayeba donc c'est comme si a craché na gouvernement na biso ya lelo a craché na mémoire ba congolais na yebité liberté et puis Fox
courage autorité ya kosala eloko esengeli ya sala pe nayoki aza encore interpellé nayebi te eza nini Jonathan Sengeli. Merci beaucoup monsieur les journalistes na koyambanga lisusu na plateau na yo. Ba actualité oeza ko passé déjà au courant nango. L'isolo ya monsieur Moïse Katumbi Chapwe na koloba boye. Congo eza géré na président de la République. Congo eza na gouvernement. Congo eza na ba institution. Congo eza na ba administration. Balobaka nul n'est au-dessus de la loi. C'est-à-dire mobeko ce que zaki na mboka toza na jungle. Ngana oloba lokola azali citoyen comme tous les citoyens à se présenter, azala na courage wana ya ko se présenter parce que il y a ça des infractions na pays sérieux biloko bongo sala maraté. Je peux dire bisika nyonso monsieur Moïse Katumba Kenda même na epa na yemoko ngana roge sala ngote. Bango babi na Congo bakiparaté donc lokola kombo DG Ali apostila a autorité munene na mboka na droit sala nyonso. Papa kozala candidat présidentiel et PCO ningisa te okoma kosala makambo lokola président de la République. Même président de la République a respecté la constitution. Osoma mes journalistes. Pourquoi vous respectez yango? Parce que zali eloko eseli etambusa biso. Pourquoi ngai na koloba justice faut sala musala nango? Justice faut sala musala nango parce que la loi a été violée. Vous voyez? Il y a un individu à construire sans recevoir autorisation de bateaux à Namboka Congo. Même le port en dans un bouc à mire. Interpeller la bisote. Toi la interpeller. Autorisation de bâtir ou de démolition. Tokena kuzongo na mbula matari pona nini? Parce que za mobeko oki obuka mire no bongo tikala ndempoza pa na yo mais bi uso ekoleli siko mwana voisin. Siko ndokula ye asali acte ya bongo na koloba tozolo baboye. Monsieur Moïse Katumbi, ça s'explique pas. Hein? Donc ça dit, il faut azonga namibeko ya mboka na biso elobini ni pona kotonga eloko mini lokola aéroport. Et aéroport secret, il faut ba service mingi et mekano ko se renseigner eloko ba otonga ngona eza na secret et ko bana ko sala opération nini tozoye baté. Donc ça dit, ça moins un peu louche. Comment reconcevoir un aéroport dans un pays où ils ont l'État? Donc l'État faut faire la mise sur ma casse côté wana biso to se paye le wana te faut se rendre compte devant la justice à se rendre compte devant la justice parce que acte sali est une infraction. Ouais, son excellence monsieur le ministre, il y a justice ya mboka na biso ndeka tolobaka wana vraiment pitbull. Constant Moutamba balobi merci vraiment na eloko déjà sali comme ba démarche ya ko luka ko interpeller monsieur Moïse Katumbi donc eloko on a déjà esali elengi pe esali malamu na ba peuple congolais ndeka tolobaka Congo oyo ezamboka ya lomate to ebite combien de fois to koloba eloko oyo bozo kende ba dialogue bozo sala oyo esengeli bosala Congo eza na posa ya batu ba ko apporter moins plus to nyokwami tant d'années Congo to koka lisusu ko aboutir te na ba makambo ebele pona nini distraction ezoleka trop so comment raisonner basa le logo oyo ba memi biso lisusu na eloko mususu pe luka donc Congo est ko avancer quand Congo est ko émerger quand ba Congolais donc esali vraiment pas si ba Congolais ba bengi partout eloko oyo esali malamu te vraiment ndeko Jonathan Sengeli tozonga kana même eloko to loba balobi soi-disant toza koloba mabete na monsieur Nabiso Fridolin Ambongo oyo azali vraiment mutu monene na kati ya mboka oyo mais na ebito eza première fois te oyo ba Congolais ya nyonso ba bengi ba message eza ezoko tozomona donc balobi tellement ebele lebo sala rabiso boye tozoloba vraiment to ala batu lebo sala rabiso boye baka to ala rabana mikete bosala biso babiloko mbala moko te bosala sala ya biso
banda tozala o tozala pe tokoma lelo soki nonu lelo biso tokomi na ba ajo to moni o esengeli to mona kana mboka o e bongo ba o ba ala avant biso donc trop c'est trop toloba o esengeli toloba tozo mona donc eza vraiment bien te bozo cracher surtout na mémo bozo cracher surtout vraiment na biso ba Congolia biso petit peuple nde tozo mona pasi na babi loba o bozo loba ba autorité ya mboka mutu lokola papa na biso Fridolin ako sala ba déclaration pe biloba lobo salite Jonathan Sengeli ba Congolia ebele baleli yango to bengi a papa analyse ya papa oyo na ebité ya Sengeli. Merci beaucoup monsieur le journaliste. Ma question naloba boye biso ba Congolais toyeba d'ailleurs toraso dana nzala po nzala Congo ebandi lelo te. Félix Tshisekedi président de la République paye pété muta bandi si nzala na Congo po ye pété muta kosukisa pe nzala na Congo même to komi kolia na biso bien tozala ka na ba problème même na ndaka ba riche ba problème ezala Monsieur le cardinal Eloka Sali, nga naza Congolais, nga esali nga pasi makasi. Côté là vraiment comment biso moko ba Congolais toki koloba na en face c'était. Mais tozaka courage ko ne koloba na betanda mindele. To panda awa. Soko lekini etanda mundele. Mundele azali muto wa divisaka. Oyebi Ouais, on a toyebi vraiment mututo. Comme le loboy. Si ba on basala biso boy. Oyebi ke oyo mutazo mérite za nesika na biteko cha ode cha oyo. Constitution yo senga etambusa biso malonga. Bango balingi ka na ba imposer oyo bango ndenge ya forma wana ka ndete kolandela. Mr. Fridolin Mbunga bimi libanda ya mboka aleki na chaîne ya munene. Tolanda ke biso ni nga kuna chaki kutu tembe. Tona hotela rediffuser na pandi Congo eza na faillite. Otala cardinal ya mboka. Cardinal ya mboka Congo. Papa episcope na biso to tosaka. Aza elembo munene no mona bango wana. Et puis kokende ko exposer mboka na yo na etanda mindele boye c'est la isa ele mbali boso te pona ba cardinal o baleka na mboka o. Oko se souvenir encore na papa papa na biso cardinal Mosengo paix à son âme na batamo ko pa lobaka que les médiocres dégagent. Il est temps que les médiocres dégagent. Vous vous souvenez sur le quoi ça dit ba cardinal ba trouvaka l'état comme ça ko sala rien souffrance to lobaka wana to lobaka ngoka rapport to loba oui mais tous à la rappeler na volonté à kondima quand même fort peut oser salam pour y aller église au milieu du village alors bien aller mopanzi à peuple c'est ça non azo défendre le peuple peuple souffrir peuple nzala peuple kemba makasi mais apport na yo cardinal na peuple wana ezala nini ezaka esuka kana matete un des journalistes il faut oya pena ko sunga peuple wana parce que peuple wana à contre l'église chaque dimanche, à chaque offrande, à chaque dîme. On va la biso espoir révolte. C'est-à-dire, si on comprendra bien, on a relancé un message moro boya soutien à l'opposition. Il y a vrai répéter. Donc et là on ça la marawana pour ngai congolais. Na mona ko zaka eloko moko zaka toujours ka soutien à l'opposition. C'est-à-dire l'église est na na pouvoir rater. Donc le catholique à la église à opposant. Mais si on a dit opposant le langage ni to ka langage joka to ka lona na l'église. Église le langage mon politique. Hier fois là au milieu du village. Oui, la souffrance est là mais qu'est-ce que nous devons faire? Vous êtes passé au l'équipe peut-être mon espoir. Il faut appeler cet espoir. Donc ce qui te Rolanda bien message vraiment il faut les cas bazwa exemple le rôle papa na biso cardinal Malula. Oh akufi na souci vraiment ya mboka akufi pe pona intérêt ya Congo wana mutu nyonso roboya te Malula alingaki Congo pe akufi na bolingo ya Congo mais ces derniers temps to moni toza na ba cardinal oyo baza vraiment ko sunga biso te beaucoup plus bazo soutenir opposition oyo eza ko apporter et l'autre côté donc pona ngai
église esengeli jouer rôle nango. Batia bango libanda politique. C'est-à-dire église hein ezonga na ba orientation nango etindamela. Donc mission principale de l'église ezonga. Ceux qui allaient soutien na babiso babola pour abi église lo les apona babola. Bayamba biso ba pesa biso soulagement. Donc kwanga batikela bateke. Yesu kutu atombola ki pièce ya monnaie atuna ki na batu o ezolongia nani alobi ya kaisala pesa na kaisala ya nzambe pesa na nzambe politique totikela ba politicien so nalandi bien c'est que moi levir wana ya repese église catholique on dirait l'état na biso ndepenia et la catholique levir pour vimba ezwa vraiment un mot ya koloba oyebi catholique na mboko so eza nini yani catholique eza église munene na mboka oyo eza représenter ezali azo représenter Vatican. Vatican ezali état dans un état. Bando mona ba cardinal na bazara ba ambassadeur ya ba pays mususu. Ndo mona ambassadeur ya Corée sora ye. Ndebo mona cardinal so le ko wana. Wana to ebisiko ya biso nini salara. Ça dit quoi? Bazana rôle. Église nous avons bongo azana rôle à jouer. Mission principale à l'église c'est d'apporter le peuple où? Donc vers Dieu. Mais ma population nanzambe. Yesu asala biloko mususu église faut le ezala na kolanda. Bata mona désert bwenzala na kata désert ebisi ba yeko bopesa bango damas. Yango na lobi soki bakota na l'état ezalaka pona kotande pe. Ah non, ngana lobaka lelo mambo ekoma osala malelo ba discours mususu na ba télé kotakliner gouvernement nzala tout ça ezalaka comme si batmo bazara ba nga mona comme si ndizikana nzakati les gars na kuna besoin na biloko banini nga na bika nengeleka. Pour nous, il faut les capots. Il faut les Cameroun. Ouais, Jonathan Sengele, ceux qui n'ont bien, hein, cardinal, abbé, basango na biso, ba autorité, le rôle ba pasteur, ya minene na mboka. Il faut bozalaka toujours au milieu du village. Donc bozalaka na parti prité pour binonde boza batu boza ko orienter biso vers lobby to sima ya lobby na monde ya spiritualité pour lelo lobby sima lobby to kozala te esika to kokende to ebite bo te ya biso nde bokonzi ya likolo ya lobby. Donc ndeko Jonathan Sengele esali malamu mo eloko mosu na nga ko bosana ba bengaki biso eloko wana tozo bosana e yana mwa ba rumeur estamboli na mboka oyo. Mais ndeka to ebisaka bino bokozwa confirmation epa na biso soki eza ya vrai biso opesaka toujours info o eza ya solo mais soki to confirmer na nous te po biso Kin France na nous tozu info te mais via moi ba rumeur to ko loba déjà yana ba quelques rumeurs ezo circuler à propos ya Mutombo Dikembe ebela sali pona mboka na biso yo yebi Mutombo Dikembe otiko kufa mais depuis Mutombo Dikembe akufi makambo ngo eza se na se mais babosani ke Mutombo Dikembe ti avant akufa azala proposer mbala na USA mais atikala ko changer nationalité te asali fierté ya Congo vi na ye mobimba toyoki arena. Il paraît que la surnommé Dikembe na ebité ndenge ba congolais ba lo baba luke loko moko institution moko ya maramba bale ya munene batia vraiment Mutombo histoire na ele kaka boete ye vraiment il faut que lo baka lisolo na ye mbala o mbala. Merci beaucoup monsieur le journaliste. Mutombo Dikembe avec tout le respect bras au cœur paix à son âme un grand homme congolais il y a fierté vraiment tant que congolais il y a fierté faut tout le bela monsieur wana ça dit que la congolais a complexité ça monsieur Mutombo Dikembe atala ba Jordan te atala ba Karl Malone te atala ba Scottie Pippen te ba Kobe Bryant ti abeti pa bimi meilleur défenseur na 92 au biso to le barawa na Congo ngambu pe biso a 92
abimi meilleur défenseur si je me trompe pas hein à contre Michael Jordan wana zobeta na Denver donc eloko wana vraiment na habité à ça la fierté ya Congo na point moko monsieur Jonathan na habité ezana ba basketteur ebele congolais bazobeta libanda bateka Varese bakoma ba Amérique et puis koteka Varese nationalité babaloli abalola Varese ba c'est moni yo ndongo jouer ka bongo il faut zala ka mupanzo poza na ba ampleur ebele mais ba muto modi ke ba ka ba mambwana abi rien ce que senga na ngana kata nga carrière take congolais mais ça en gravité na otika la bon mais c'est quoi zo beta au américain ce va moni di kemba za na kata terrain te na zo na terrain mirimiri za kata tribune modi kembe faut ba yebi qu'est-ce que ce type et puis ba match toujours ba match beta na Jordan wana faut ta la match wana nga senga bozwa ba match wana bota la match wana bi wana za ba bi o soki kaka ache yango bango ba gagner bino babi ba yando sala ba derby ya liboma période wana ça dit ochenga na cheyo ochenga na contre yo mais bozo chauffer biso lelo tozo regretter illustre munene wana na Congo lokola mutombo di kembe pona nini parce que gouvernement bamatanga lokola ya ba dipro ngabe big pro il faut y ana kisasa normalement il faut be expert senga congolais nyonso brana mutema nga boko na mutema nazona ngata omone en face boyete hein mais on a yebi ya espoir o ya sali na monde aza déjà grand renommé et puis en plus ce qui est plus important aza congolais deux fois té répétez ça est-ce que plus en plus bien pour na ye pour se souvenir na mémoire na ye biso ba congolais aza congolais deux fois té oyo lakisi ayaka awa na Varese à Barça azonga na Varese ya Mazembe ye akufi Congolais azali na mayo wana ya congolais na akozala nango mana kati ya kunda na ye avec tout le respect omoni biso ba titre de postine ya kaka so muda kufi ya omoni nga nazo regretter bazo regretter na biso na bino ilo kaka po akufi ok ba icône lokola ba dikemi fallait bazala ba titre ba mérite wana déjà ya ba hein ordre national ETA vraiment na manga rosi na komi na ngai côté wana bino na komi ko sentir seconde na komi ko seconde bien te na ngamoko to mise la penda batu Martin bakola zo sala ba tourner na ya box ils ont en plaire mais ba explorer ba mutombo di kembe ba porter d'abord pour na ko garder nationalité congolais pendant combien des années s'il vous plaît abeta sous basket s'il vous plaît mais azana ba entreprise na États-Unis ba meke ba na misala mais je vous dis que ba mindele ba sukula ba verre ba fungola ke porte boy bisko ba biloko asali ba mboka wana mais tant que congolais s'il vous plaît est-ce que ba na inaugurer hôpital na e est-ce que congolais ba ignorer mamou rapide c'est monsieur pardon Mutombo di Kembe a faire déplacer un secrétaire d'État américain. Et puis il a eu Clinton na période là. Oui, aux Congolais les États-Unis, il a dépassé à aussi à pas les États-Unis il y a Osama Mbuno. Bayaka. Il y a un abi il arrive pour aller Mutombo. Non, ce genre de personnes bah ça la fierté. Alors fierté à Malonga, le coup la comme illustre, le toujours regretté gouvernement AP ça y honneur wana. Il mérite même un mausolée avec son basket à Simbian dans le Boko Penda Boye. Monument à basket n'a pas NBA Simbiango. Et à sa grandeur, on a peine d'Azali Penda représenter. Et ça, la biso bien. Pour les jeunes gens, on va basket na kini lelo, ba inspirer à Mutombo di Kembe. Aux hommes de journalistes. Ça dit, voilà là, Mutu, on a robini ça, ba jeune ya lelo, le kola yé, ba kene pe na États-Unis, ba kene ba Atlanta, ba beta makas, mais ba tika na ba Congolais. Ndeka Bolandi, Jonathan Sengele. Na mukuse vraiment message na ye ki clair Congo to respectaka batu to honoraka batu tango bazana nous vivants to zelaka te bakufa ndenge to aki komona grandeur ya ba papa na biso ya ba misère tembelo ba papa Wemba ba papa na biso ba Gankale ba papa na biso ba Tabulei nde to komona ba question minene na bango après liwa donc eza bongo te il faut to honoraka bango tant que bazana en vie liwa ya Mutombo di Kembe histoire à Mutombo di Kembe kombo na ekoki koleka na mboka oyo kaka boyete il faut ba
Yann encore a dit Kembe awa wana eza demande ya ba peuple congolais, il faut basalela monument ya munene po mutombo a inspiré tant de Congolais pe atiki idéologie na mboka Congo. Jonathan Sengele lobi ndeko na ngai oyokaki makambo elekaki na mboka na biso, naufrage ya monene salami na mboka oyo ndeko oyo epesi vraiment pasi na mboka na laki Kivu esali vraiment pasi hein? Bandeko batata ba mama bilenge ebele donc esali vraiment mawa na ebite Jonathan Sengele Congo na biso ekozalaka kaka boye ya malamu ekozala te bilelo na milelo koto boye lelo boye na ebite moi message ya mawa ya paix hein? Tosimbi bandeko oyo ba perdre vraiment ba condoléances na bino donc eza vraiment deuil national pour biso nyonso esali vraiment pasi hein? Donc Jonathan Sengele na ebite na parole oyo vraiment naza triste natalaki image wana naza vraiment triste, mais la faute est à la combler. Faut responsable moko hein, à répondre na bakaya bajara ba perte ba tubongo. Parce que trop ko imaginer ka dans un pays ba bunga kaka boye ba kufi na bango ka boye. Mais c'est journaliste obi kende natali image wana bona habité hein. Ce que nani penda bimari na kati esika wana. Masule baluki et le wana etambulaka na se wana ba moteur wana omoni likolo. Ça dit rouler wana o bini botele maka likolo abenga pont eza na mabele na se ba moteur mati likolo avec charge na lourd ya masuwa wana qui va vivre à ça nana ko survivre. Ça dit pona ngai congolais ba congolais ba yebango il faut mutu na mutu azwa a répondre na ba acte ba salaka et c'est ba acte ba criminel. Oyebi ke eza masuwa liboso te wana toyebi oyebi ke bapekisaka balinière voyager mais balinière continue à voyager na ba surcharge ba monter malamu te batiaka na ba saye fouti bakotaka na jamais na ba station basoma ba carburant normal o ezaki ba monter wana ezana ba efficacité ba charge batiaka yango te parce que so moyo ka bongo ezaka surcharge hein mais ba masuwa ba bia ba konza mboka mingi ya président de la République azana souci mboka na ye ezala na kimia, mais je vous assure ezana batu o bazo sala pende effort hein mambo etambola te. Comment ko imaginer ngozo sanga ke non eza masuwa ya mboka to arriver na to bango to bengo ni pan technique pour ça tali virage o ya sala ki wana ndembe menene loko wana virage wana c'est pas si tu as charge hein on a charger ma sou bien hein na cause la expérience na ngote mais si on charger ma sou bien au respecter pendant tonnage nango vous pensez que vous avez risque ba marque bon on va payer sa faute na kolo masuwa mais que kolo masuwa na mutu asala ki équipage ya ko charger masuwa wana o charger masuwa wana na tonnage nini et puis masuwa na tonnage nini. Il faut commencer par là. Donc aussi supporter ba perte de vie parce que ces gens sont parents ba père de famille ba tiki ba bota na bango ka boua l'occasion de rien hein. Imaginez yo bimo que tika mo tiki mo na bana yo obi na kei mo bembo na zoya mais oki kuta na masuwa o ba charger ngo na surcharge et menu na liwa to attribuer na nani s'il vous plaît. Donc on sait la justice à mboka est tranchée papa Constant Mutamba toyebi ba capacité na ona ba valeur na yo ozali vraiment mutu asengeli azala nesika wana ya justice parce que ozana complexe mutu te okakaka na loka mutu te osaelaka nde mayele o ezali ya bonzambe dans ça dit o ça la monza ba crime ces gens là baza ba père de famille to bon là ka bembe chaque jour ba masuwa ba contrôler wango te ba chargement wana na ba ke l'état fa chamisu mingi na ba masuwa il faut jagate na bato c'est ngaya biloko kena biloko ya pamba. So baluka na biloko yango bandeko ba Congoli hein tomona ba biloko tozomona ezosala pasi tozotolérer yango te hein toza ko encourager yango te po eza pasi epesi pasi ba o bakufi ba banyama te baza bato batiki bana bitike ba mama batiki ya bango pe bana na pasi ba papa batiki bandeko pe bapesi baboti pasi. Donc le lenge ya ko voyager na mboka na biso Constant Mutamba il faut oluka
au régler un peu situation na lolenge to voyager na mboka ezalaka vraiment malamu te. Donc yango to lobby justice akotambola longo akodame na ministère ya transport aluka un peu ko améliorer lolenge pour to éviter babiloko ekomi. Ndeka to lobaka to alaki na moko ya bino yo imboka Jonathan Sengele, ndeka to prometa bino pende to lobaka Kin France Télévision bo s'abonnaka vraiment toujours massivement et puis bo aimer bo partager rapport et ça la bien et ça juste pour na intérêt ya mboka mbote na boss di chaîne ndeka ba bengaka 12 fois maître Yannick Wenge pe Odeline Lola que je salue en passant à la prochaine numéro. Oza bezuta ba film bien, otala ba émission bien. Kin France Télévision nde makambo chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi musala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV et pas Yannick Wenge Yannick Wenge Béton. Doit s'abonner kuna